Oui, allô, mbote, bonjour, bonsoir, escanyonso, bozwami na mokilo ase. Lelo ezali jeudi le 3 octobre 2019. Alors, les boussous en air kubanda, donc la Jehova apesi biso grâce na journée à lelo pour être bomo nanga pe boyoka nga na lingi kosenga na yo kaka ndeko esika nyonso ozwami linga osenga merci na oyo Jehova asali kati ya bomoi na yo po ete soki tokomisi journée lelo eza te grâce na biso ezali puissance moko te ezali te mpona damage to mpona forme to mpona mwa likonda to mwa nini toza nango. Donc, na sengi yo kaka, eza nango eloko ya makasi te senga kaka merci. Donc, to senga kaka merci na Jehova na oyo azosalela biso. Alors, journal lelo na ye na za na 3 points. Oyo nini na koyeko kabola bino, to ko kabola ngai na bino makanisi na journal lelo. Alors, pour ne pas aller trop loin, donc premier point, ezali na oyo mokonzi ya mboka chef de l'État na interview na ye aute ko sala na mboka ya bapaya lokola na mboka ya Belgique na oyo babengi etandoike na télévision ya ba français ou de Belgique ya TV5. Alors na komona oyo ndeko mobali to président de la République abimisaki na monoko ya baki na mo oyo esali bato eza ko toucher bato lokola baki fouiner. Donc, ça dit, le président de la République a lobby que non. Le quand même, toujours, Bokonzimoko, où il salami pacifiquement, et Zali a makilate, et Zali a bitumbate, et Zali a koswanate. Tom mécanan kobo sana mabe où il est kaki, tolukato avancé, tolukate ke nani a salaki mabe, nani a détournaki, a salaki boye. Alors, na yebite donc boza kotinda kaka mokonzi mboka boza kotinda président de la République donc asala kaka mabe po bino na mabe wana bo profiter nango po bosala oyo nini bokoki kosala botika ye vraiment la politique oyo azokokende nango comme tobengi yango la bonne gouvernance à continuer à avancer toujours dans le même profil total en dernière évolution to mboka eroiko tambola to luka to bosana nanu wana to avancer puisque eloko moko ezangi biso te na kati ya mboka na po to avancer. Alors deuxième point na ngai ezali nini? Deuxième point na ngai ezali oyo susu président de la République abimisaki puisque na yebi te des mots français tant mosusu esalaka biso un peu moins pasi yango moni na tunaki bandeko chinois lelo bazali na niveau moko ya top niveau na yebite langue nini ko basalelaka même na ba classe na bango même na misala na bango to nini na yebite. Donc ça dit baitilisaka toujours langue na bango ezala maternelle ezala donc langue na bango ba chinois yango omoni lelo baza développer. Lokola français bayaki nango koya ba imposer biso yango to luka to yeba kaka français. Donc ça dit bala na balé ba accent na ba virgule ezalaka na esika nango yango na moni toza kobomana yango na moni ekomi na biso lokola lolendo. Donc ça dit muto oyo ayebi koloba français te long aza utilité na société. Ok non ndeko abimisi na problème moi eza kolobama mikolo nyonso awa ya détournement ya mbongo ya l'État bobimisi dossier ya 15 millions 15 millions ndeko na moi muke oya yebi président de la République alobi abimisi le mot rétrocommission. Alors comme le mot rétrocommission toyoka monanu te ça dit et bébisi mitema pe makanisi ya bato que non voilà président de la République a appuyé a indimi non
président de la République a limité, a appuyé pété. Président de la République a lobby, ezali makambo oyo ezalaka kosalama. Kouta politique pouvoir ya Mobutu pendant 32 ans, to kokota na 22 ans, ya Afidel na pe perdre. Ya mwana aza kolinga alité yango contre la corruption. Na tango bakati ya makambo wana nyonso oyo tolobi ke non rétro commission. Na kati ya rétro commission to yebi o ni nani bombani na kati ya rétro commission. Na kati ya rétro commission tozana nini? Tozana mive. Tozana droit de l'œil. Tozana déplay. Tozana shida. Tozana kokuala. Tozana kwatalas. Tozana china. Tozana ba italien. Nyonso wana dans l'ensemble nango biso tozali ko benga ngo nene COP. Sadi nakati ya COP mais lelo yo ndeko président de la République na mwa mukeo nzambe akotia kati ya mutu na ye abimisi mo musolo di rétro commission nde place eboti pitopale nde place ebelisi biso maboma. Nyonso oyo na uti kotangela bino de mive, de droit de l'œil, de play banin. Ça dit, nyonso ezali bien organisé par l'État congolais. C'est l'État congolais qui a fait que biloko nyonso yo esala na kati ya mboka. Donc ça dit, mutu azali suna kibomoto te. Kibomoto pena mutu eza suste. Donc partout où mutu avandi azosalaka mabe pour à survivre. Tobanda wapi? Tobanda na dinase, tobanda ka nase. Fonctionnaire de l'État, huissier, comata, des commerçants, toke na ba commerçant, toke na banani, toke na ba chayer, toke na banani, toke na ba receveur, toke wapi, toke na ba fonctionnaire de l'État, infirmière, médecin, toke wapi, toke na de ministres, de généraux, de militaires, de pasteurs. Donc ça dit, soko bisoto yibi, mutasuka zo zela biso nani, mutasuka zo zela biso pasteur. Donc bisoto uti ko frapper, to ye pasteur pe zo zela biso po ye pe a frapper biso lisusu. To sali ba masumu, to yibi, semaine mobimbati, dimanche to ke wapi, to sukoli na tomo, to zi Bible, tala Bible la munene, to tse na sali peka. O lati malamu, o sali fila, o tse maneti na yo minene, ali yo wane l'église. O solu ka pe ba pe sa yo wapi, ba vandi so na première ligne, première banc, première rangée. Après, mateya, to moni, ba défilé so ya bitunga bandi dimanche moko il faut bomona 5 bitunga so 7 bitunga etambola eleka siko na nyonso wana o biso to ye na ngopoto pesa na kati ya bitunga wana euti wapi ese euti na kati ya salaire euti na kati ya mosala to sali non euti na kati ya mafiosa. Dans la kati ya COP, to bengi COP. Le mot COP là, na kati ya COP, na kati ya rétro commission, tala ba catégorie siko eza na kati ya mona COP na rétro commission. Ne ona uti kotangela bino, tozana ba mive, tozana ba droit de l'œil, tozana ba déplay, tozana ba shida, tozana ba kokuala, tozana ba kwatalas, tozana ba china, tozana ba italien na kati. L'homme en général congolais, nalobaki nazai komi tuna chaque fois. Est-ce que ngai congolais nakokota bokonza likolo? Pour ce chaque jour nako sala kaka mabe, nako yiba, nako détruire. Mutu nyonso na kwa na ya vandi nyonso poke o survivre soki o sali ki mafiosa te yo vivre te. Tozo ka exemple lelo yo puisque na ngo ke mingi te kuna
na troisième point na ngai maman oyo aza koteka biloko na kati ya zando to maman atekaka fufu atekaka madesu atekaka soko sucre nini nyonso donc c'est-à-dire na mboka na biso eloko nyonso oyo etekamaka eza triqué même na mafuta mbila triqué bazotia kisi ya senglas mpo ekomisa ngo soko rouge mbisi kaka oyo mbisi ya ni ekauka donc tout ça triqué bakopakola ngo soki balwili so banene ekongenga donc c'est-à-dire que ntango yo moni mbisi na kati ese pola ebeba mais bapakoli yango soki langi mpo so batia ngo ntango yo moni yango lobiki oyo nde mbisi ya solo donc c'est-à-dire non bakomisi bato vraiment nayebi te na niveau les gouvernants ya mboka na biso Congo RDC bakomisaki biso na niveau moko nayebi te lelo mona mboka naza kosenga yo bisika nyonso ozali fukama senga merci na Jehova na oyo asali kati na biso po soki bandeko mosusu ya ngambu wana bayaki basanganaki na baoyo mosusu bazalaki na place tongai to subir encore plus que oyo euté kosalama na kati ya 32 ans to na kati ya 22 ans nzamba za bolingo des miracles tozoluka des miracles chaque jour tozalaka na l'église tozakolala baveiller tozosala bajeune prière oh non miracle yango olingi ke nzambe aya koyebisa yo abimilo na chambre ayebisa oke nombongese kokaki na sali miracle c'est salami nzambe asa atindi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kati ya mboka wana azali fruit oyo aye mutu alobi ke non natindi ye atombola mboka afungola mboka abimisa biso na kati ya molili abimisa biso na kati ya libulu na chita mingi na troisième point na nga puisque na avancé mingi te troisième point na nga ezali nini troisième point na nga ezali sur la gratuité ya enseignement mais nayebi te est-ce que français ngo kaka yango makambo nango soloba français ngo ezoko tolingi français tolingi koloba français mais français ngo le mot français ngo ça dit l'air moko ezosala biso passe bozwa nano français bozwa yango à côté toza na bacapacité donc des Congolais toza na bacapacité totanga na lingala totanga na monoko ya mboka administration na biso tosala na monoko ya mboka tosala na lingala okomona mboka wana ekotomwa makoleka puis le français ekomisi biso na niveau moko basoba comment un professeur ou soi-disant un docteur un licencié un gradué un diplômé donc ça dit mot français il y a ligne à utiliser gros mots et puis quand tu as gros mots wana azoyeba te lo nini azoloba te lo ni akoyiko ça na kati ya gratuité na constitution na biso ya république balobi ke non l'école est obligatoire et gratuite. C'est-à-dire, dès première année jusqu'au 6e année, et Seigneur ezala gratuit. C'est l'État qui va prendre nyonso en charge. Et ça là qui wana na kati ya constitution wana pendant 32 ans ya Mobutu basakani na mbongo bafeti Guado Belgique kosala bafeti kobengisa bamusicien babina batoka mais kokanisa éducation ya bana bakanisi ya mote toye na 22 ans ndenge moko basombi ba château basombi ba villa ba Mercedes ba grosse moulée ba biloko ndenge na ndenge lelo yo construction ya Congo eke kosala mawa peke kosala na kinga kati lelo tomoni un premier ministre au lieu de construire pour un peuple qui souffre après ça peuple wana éducation o ezali raté
donc a préféré mbongo ya mboka ou ya bana mboka ake kosalela ngo école na ye privé la gratuité balobi ezali na tant bozo nasoyoka ba débat les professeurs bakena ba grève est-ce que professeur apesaka cours na primaire toyebi ke bamolakisi messier pour biso tango totangaki nayebi te soko ba école privée ezalaki combien na kati ya mboka wana tango wana tozozwa bashikoti oyo ya fimbu ya pine topesa ndeko na biso président ya république maboko mwana mboka bakosakosa yo te de position balingi yo te nayebisaki yo na baimage to na babando eleka na lobike politicien aza wana mpo autilize yo comme lipapa na ye akoya na badiscours ya lokuta mpona kokosa yo mpona kodétruire yo lelo nzambe asi apesi biso valeur nzambe alingi atombola biso valeur na biso ezonga parti yo kozala esengeli osepela mpona nini bokotuna bango te mituna mpona nini baza kobongisa makambo ya gratuité et les catholiques et les protestants di yo mibengi bozali bato ya nzambe binon bokutalaka na nzambe bosololaka na nzambe mais nzambe wana asengi biso bolingo première chose dans la vie c'est amour mais komona fonctionnaire aza na salaire te aza na mosala te misala eza te na mboka mais bokomisi baekole bacommerce na bino totala nano baminerval efutamaka totala bafrais de fonctionnement totala babiloko misusu oyo na baenseignant banini bazokocreye mikolo nyonso na bafrais kimbuta na kati donc sadi bokomisaki peuple wana nini boyebi ke butu wana azalaka na salaire te mais tofutaka baminerval ya ba $500 ya ba $300 soko tozwi yango wapi makambo oyo yango ezosenga kutu ke non bosalela ngo marché bongo nosalela ngo mitiki na kanuka dossier yango basujet yango bino bokoki kotraite bokoki nosala bamarshe bokokende kosala mitingi bobengisi bato na bamakala mpona koexplike bango ke non totelema totambola mpo lokwa baza koboya gratuité ya bana éducation ya bana éducation soko éducation biso mosusu bo nzambe asalaki grâce tozwaki ata mwa baéducation ntango mosusu mpe baéducation tozwi na balabala na basecteur tozali kovanda tozwi yango mpe na mwa baklasse oyo mike tokendaki me bandeko mosusu bazwaki grâce wana te komona moto aleki na tv azofinga tata ya motu azofinga mama ya motu même azali na fonction même aza kodétruire même aza koboma yo bimi na etando ke mpo ofinga ye mpe bana na ye bavandi wana bazoyoka yo ndenge oza kofinga cetadire ke eza éducation ya te bato oyo bazwaki grâce ya kotanga te tokoki kokondane bango te ke non voilà batangaki te non c'est-à-dire que non so ezalaki organisé par l'état alingaki te ke non population congolaise ezwa éducation pour soki bozwa éducation bokocomprendre bokorevendique bokosenga badroit oyo ya bino na badevoir na bino yango wana ifallait koétouffe éducation toutaki yo na baaccord ya mbudi awa nani abebisaki accord ya mbudi nani abebisaki accord ya mbudi oyo basengaki ke fonctionnaire de l'état abanda kozwa $250 mais lelo $250 wana président de la république akomisi enseignant na $250 mais mwana mboka naza na mingi ya koloba te naza na mingi ya koloba mais tala ta na
ndoike tant eza moke nazosenga na yo fungola mutu na yo ezala kofungwama balobi mutu kotambola te lokola ntaba bazwa singa kaka bakangi yo na kingo babandi kobendo bakei na yo na gauche bazongi na yo na droite non ntango nzambe akreye yo abombi yo ti journée ya lelo oza na capacité oza na mémoire ya korefléchir soki ovandi ozotala makambo eza koleka makambo euti koleka makambo ezosalama sadi yo moko nde mutu okoki komifungwama bao nyonso wana bazotambola di discours wana nyonso lokuta baza na lokuta moko impossible balingi bino te balingi population te oyo nyonso azobenga wana oh vérité d'escale vérité désir est-ce que yom d'organiser l'élection oboyaki élection 3 jours ya pamba avant 3 jours oye ono voilà tokende ko utiliser machine comme imprimante boya na papier na bino yango ndeko tozala sérieux te tozala sérieux oyo bokomi kosala boza kosenga sikoyo keno bakanga bino mpo mokili etia bino camp oke mokili mpe ezotia bino kate totika peuple ya nzambe asi apesi biso libération nzambe asi alibere biso tosambela mpo na ndeko mobali le président de la République Félix Antoine Tshilombo nzambe atonisa toujours bolingo kati na ye atonisa mayele kati na ye po ete bana ya mboka tobima na kati ya basituation tozalaki nango mabe esalami mingi na kati ya mboka na biso susi ezalaki komituna ke eske ngai congolais nakokota bokonzi ya likolo yo ndeko ozwaki okazio ya kolandanga lelo nasengi na yo kaka senga nzambe merci soki ozali vraiment ya solo congolais mboka wana nzambe apesa biso yango mabele na se ya mabele eza ya biso totelema topesa ndeko président maboko po ete mboka na biso ekende liboso topesa jeunesse chance lokola bazalaki koyebisa biso kaka la jeunesse de demain la jeunesse de demain mais la jeunesse de demain ngo est-ce que bazalaki na souci nango nga nazalaki na bureau ya jeunesse wana ti na encadrer jeunesse aucun jour même un stylo nalobi stylo baoyo bayebi nga bayebi baoyo bayebi bamonaki même un stylo natikala kozwa yango te na compte ya l'état congolais même les notables ya quartier ya commune baya ata na stylo te même papier te vraiment esika oyo nyonso ozwami na ntango mwana mboka senga kaka merci na Jehova na oyo aza kosalela biso alors merci beaucoup mboka na biso eza déjà kokangwama merci